Fresile akoti adescendre awa, amoni moye akosala te, yango abetani awa. Seke so motuka ezalaki te, seke alingi akita, alingi aboma bato, soki alingi azwa risque ya vie na ye. En plus descendre oyo basala yango bien te, normalement. Mpe eza nango te, akufi te, moto azoki te, ezaka mwa baperte ya kocrie mpona accident quoi. Ezali erreur ya bana moto, mpo bango batambolaka malembe te, batambolaka kaka mbangu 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 mbangu, nde yango wana. Nzela ezalaka foti te, ezala foti te, parce que nzela esalami kitoko na banorme nango. Ok, eza sikoyo fo kobenda nde bandeko na biso ya bamoto matoi bayeba koconduire baengin na biso. Oui, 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 la grande découverte TV. Ah, chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabone na YouTube. Oyo chaîne. Biso towana na La Grande Découverte TV, tosepeli lelo towana na commune ya bino ya Makala Elengesa, mais tomoni bato batonzi eloni esami awa. Ah, moto Fresile akoti adescendre awa, amoni moye akosala te, yango abetani awa. Seke so motuka ezalaki te, seke alingi akita, alingi aboma bato, soki alingi azwa risque ya vie na ye. En plus descendre oyo basala yango bien te, normalement fo basala barespecte descendre. Sikoyo eloko nini ezokoze baaccident awa? Oyo sikoyo oyo na bafongoli te na bi oyo na bafongo na nzela yango te, bo sikoyo ta bafongola nzela oyo ezala ndenge nini? Na virage na nini bobo esala ebela descendre mpe ta bafongo ezala ndenge. Selo yo ndenge tomoni basali descente, eza erreur grave. Basali erreur, normalement koba biso na bato mosusu balelai lelaki ntango molai, nzela ezalaki moke kozingana. Tana descente oyo ondire descente ya 4 descente eza molai, so okoma ntina virage kuna eza mama molai. Normalement fale balekisa nzela arme bimi po kuna eza virage oyo basala mpenza boye. Sikoyo na croisement oyo tosuka ndenge na chauffeur, tosuka nde na croisement. Sikoyo un mot pour mpona président de la République concernant baaccident tokomamona ekomosama na prince oyo. Oloba ndeni? Etant que chauffeur. Namoni eloko kutu na koloba te, basali mabe makasi, balekisa na arme. Wana sikoyo toloba eza faute ya président na biso Fatshi te, eza faute ya baingénieur oyo nde basali watara. Ok, ça va, merci. Bonjour mama. Bonjour. Mama, tolelaki lelaki lelaki, nzela ezalaki bien te, nzela ezalaki ya kobeba. Tomoni basaleli biso, baoki mawa, mokonzi ya mboka aoki mawa ya peuple na ye, po président biso de la République abaki le peuple d'abord. Sikoyo tomoni aoki mawa, aoki kolela na biso, asali oyo akokaki kosala. Elikolo nango tomoni susu barisque ya baaccident nde toyoti omona esalami wana. Okoloba nini, mama? En tout cas, mpo na ngai nasepeli mingi ndenge président na biso ya mboka asali mpo na nzela oyo. Tolelaki lelaki mpena mingi mpo na nzela oyo, mais en tout cas, grâce ya Nzambe akoti kata motema na ye nde nzela oyo esalami, mpo ezali mpena nzela moko mabe. Mais lelo tozoleka bien, tozotambola mpe bien, malgré bato ya moto babandi bamanœuvre na bango oyo. Fale batambola normal ndenge esengeli mpo te baaccident ezala te, totambolaka bien, yango kaka. Sikoyo mama na biso, komona baaccident oyo, eza erreur ya bana moto to eza erreur mpenza ya nzela? Ezali erreur ya bana moto, mpo bango batambolaka malembe te, batambolaka kaka mbangu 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 mbangu, nde yango wana. Conseil nini okopesa na bango? Nakopesa bango conseil ete batambolaka malembe ndenge nzela esengaka ke chauffeur nyonso akoki kotambola boko esopaka mpe biso totambolaka na makolo. Merci mama. Sikoyo komona nzela oyo nde babongisi yango esepelisi biso, me tokomoyoka bato mosusu bakomi kolela lelo oyo baaccident ngomba, komona baaccident ya bagarçon baomema moto. Conseil nini yo kopesa na bagarçon baomema moto? Est ce que eza faute ya nzela to eza faute ya bagarçon baomema moto? Bon, nzela ezalaka faute te, ezala faute te, parce que nzela esalami kitoko na banorme nango. Ok, eza sikoyo fo kobenda nde bandeko na biso ya bamoto matoi bayeba koconduire baengin na biso. Donc na place ya babi 30 30 30 30 à l'heure, faut respecter 30 à l'heure. Place babi 60 à l'heure, faut respecter 60 à l'heure. C'est un peu ça. Vraiment, okay. Merci beaucoup. Bonne route. Papa. Ok, merci maman. Papa, bonjour. Yo te, hein? Yo te, hein? Eza conducteur ya moto. Navandi mpe kaka na avenue oyo. Omona prince oyo eza initiative moko ya bien, tosi mokonzi ya mboka na gouvernement na ye. Mais tosepeli, nzela eleki nde tozosenga kaka batia biso courant na mai po epesa biso avantage. Tozala mpe lokola baninga mosusu bazala na balemba par-ci par-là. En tout cas, esala biso bien. Lokumu ezongaka mpo mokonzi ya mboka, mpona biso nde toza boye, ye kaka moto aza na lokumu, mpo tovandi bane des années, nzela oyo esalama te. Tomona boye eza kosepela makasi. Sikoyo na minute moke toyei kosala mosala na biso, mpo biso toza na La Grande Découverte. Na La Grande Découverte, tozalaka place événement ezosalama, totika te. Babi place bolamu ezali, fo kotia likolo. Na minute moke tomoni accident ya moto esalami place wana. Tokoloba eza foti ya nzela oyo basaleli biso to eza erreur ya bacollègue na bino bachauffeur? Bon, eza foti ya nzela te, parce que nzela no ebandi otravaille te. Eza kaka biso nyonso bacollègue na erreur mwa moke esalami. Frein esili, ye amoni ke olie aperdre vie, aye komibeta na nsima ya engin adi construction. Omoni ke se calme, danger mpe eza nango te, akufi te, moto azoki te. Eza kaka mwa baperte ya kocrier mpona accident quoi. Oui. Ha ha ha. La Grande Découverte TV. Chaîne ya bana mboka. Tobosana te kosabonner na YouTube. Oyo chaîne.